abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Mon Pépé Lukoki TV. Siti ya Maman Nabiso, Yvonne, Motema ya Lider Claude. Tomengi bino, boya ebele, boya, bo s'abonner. Na Mon Pépé Lukoki TV, yangone makambo. Bonjour, topé, bonsoir, balande mon pépé, le coq est venu en sorbici, canyon sous beaucoup d'amis. Topé, si bino, ba bonjour, na bino, tikanzam, balola, apambola, bino, ba bonne fidèle, ya mon pépé, le coq est venu. Topé, si n'colo, merci, à salibiso, grâce, to vandali, sous boy, poto, solola. Tobi, n'colo, merci. Topé, si yé, mon co, leader, Claude. Ba bonjour, topé, ba bonsoir, ça dépend, leader, R, leader, au colan d'émission, na biso. Topé si ba sponsor na biso depuis mboka Belgique na ville ya Lost wana tomoni muza poka tomoni mama titi la grâce nzamba lola apambola bango to ke na mboka Amérique topé si papi symphorien za za motema ya espé machima menu topé si bango ba bonsoir na bango topé si pe ba bonsoir na biso epa ya représenté la fondation depuis Mboka Congo, Papa José Lumba Motema ya Love. Topé si bango ba bonsoir, Mayaya chéri de Kati. Ya nango tike langa libele, na pe ba bonsoir, e belé longo na ba petit, e longo na bof. Na ke na Mboka Luanda, na pe si ya nanga ya Kati, Kati wana na moni, mon vieux Damas. Oh. Ya nanga Damas, na pe ba mbote longo na bana, na madame. Nzambalo la apambola topé si mère de garçon ba bonsoir naye depuis Villa Colonne ba mama nyoso mama Ludoviki Manoka mama Elise Falanka mama ba mama nyoso topé si bino ba mbote na bino papa Edi Minzele ya yo yangwana bande kolelo tozo solo la to solo makamba basale ya Nzambe makambo soki to solo dossier basale ya Nzambe na ibisa bino photo za la kana jitalala photo za la kana kimia po dossier wane za la kamu selulu makasi. Dossier ya makambu ya. O monsale ya nzamba zana kati wana donki. Foko solo langu aveki bokebi penza donki. Aveki bokebi nyon sopo. Eza la ka dossier moko tre glissant. Lelo to solo la dossier ya frère Mike. Na Peniel. Il pare ke Peniel. Na frère Mike bazongani. Bravo, to beteli bango maboko. Ba mikolo balo bakali bale bota ekufa gate me. Hey, na yebite. Mabale bele bota ekufa e bota ko to bana 5, bana 6, bana 7, bana 8. Me ekufa. Me félicitations e pa ya Pasteur Mike Kalamba yelongona. Elongo na mupenya ndenge bozonga ni poboboko la zaya na omususu wana na kangaka kombo ya mwana wana po kombo na lingango mingi mukona obota bebe na ngana opese kombo ya zaya vraiment félicitations mosali ya nzambe olakisi penza ke oza mwambu mu nzambi ndenge olimbisi penyele po tomona ki makambo ebele makambo ebele le kaki na réseaux sociaux ya bandeko. Makambo ebele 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 eleka na réseaux sociaux awa. Donc soki nzambe te mbele mobulu. Soki nzambe a intervena kite mbele mabe makasi. Makambo ebele le kaki na réseaux sociaux awa concerna Pasteur Mike Kalambai elongo na mupenya. Pasteur Mike Kalambai ye ayaki ka kompliki kaka. Ezalaki kaka mukie. Me mupenya nde Mupenya ye penza nda chofa ki rezo sosyoti. Penya li penza ye ayandula ki na ye rezo sosyo. Ayandula ki penza rezo sosyo penye. Me frère Mike azalaki na mwa douceur atanke serviteur de Dieu.
Mais mon peigne loco la azane kaka mundimi loco la mamu pepe lokoki. Yekute tala ki yete. Ye tala ki yete bande konangai. Et tala ki yete peigne li penza lo baki ngai. Na ko mene yo vidir. Maiki kalambay na ko mene yo vidir. Tina suka. Soko ko kufa o ko kufa. Ya pa lo bi munoko ze loko mukie mehe. Munoko, ebeti sa mata ku fimbu. Munoko, ekoti sa bato ebele na lilita, munoko. Ebeti sa bato ebele, ba msusu ba vanda lelo na prizo po na kaka munoko. Ya ufoto banga ka. Tango zolo ba bati laka munoko na yo. Po munoko na yo. Lobi maloba munoko na yo e kondane yoti. Do foto fere attention. Moki lezo tambola mabela fami na ngai. Biso tozaka kawana pona kolobaka ka felicitation po a part felicitation nini toko koloba na frère Mike Kalambay. Po bana bazana kati. Ba mama ngana osale mission ongana mu Kongo eh. Po longwa na mboka na ngai okoma na mboka frère Mike Kalambay. Ezelo kola obtamboli katikati ndonki nabi ndiro huti na suka ya Kongo, ozo kende na suka ya Kongo. Ngana frère Mike, don, toza kutu ni frontière. Oh, frontière moko mwe kaboli biso ezati. Me tozo sala kaka ba emission, atanke mwana mboka. Frère Mike Kalambay, na penyeli bazaba na mboka, ba vre, bango penyaba na mboka de sang. Donki, na gouvernement ya Turo, na 2023, soki passe Mike Kalambay a postele ta musupe toko kipe ko vote ye. Bomoni, eh la fami. Ta musupe passe Mike Kalambay a postele toko vote ye. Po azamwa na mboka ya tongo eh. To mona ki makambo ba fami nazolo ke loko yango bozo mona nazolo balokola na ba compte calculation boy. To mona ki makambo nyoso eleka ki awo bande kona ngai to mona ki yango. Peniel ayaki alobi Mike sala ka boyete Mike sala ka boyete Mike sala ka boyete Mike azong sala ka boyete. Yango bande ko soki so boti deja na mobali. Soko yebi ke posa ya mobali wana nanwe sila yote, batela munoko. Soko yoki ke o yebi penza conscience na yo, ezo tinda yo ke nanu posa ya mutu wana esilite kati na yo. Ndeko batela munoko. Batela munoko po lobi, maloba na yo e kondane yote. Lelo soki bozo mona batu nyonso bazo sala ba life. Mutu aza cible ya ba life oyo. Pona yebisa bino bien eza Peniel. Po soki pona frère Mike, pasteur Mike Kalambay. Eh, ngapi na kangama kana ki frère nzoka mutu sa mata nivo. Eh, pasteur Mike Kalambay limbi saka. Soki kaka pona pasteur Mike Kalambay, batu walenki bazo na bango. Te ya kosale leba analizi te. Po pasteur Mike Kalambay azalaki penza na douceur moko. Azalaki na kimia moko, kimia penza. Abandeki kotala makambo penza na miswa molimo. Abandeki kotala makambo na miswa molimo bande konangai. Aboya ka asala makambo yo vuluba. Po lobi to banda koloba. Eh, ye mutasala ki boye, ye mutazongi sa ki boye. Pasteur Mike Kalambay azalaki na kimia makasi. Bandeko. Azalaki penza na kimia. Pasteur Mike Kalambay. Pourtant mususu yeba kike, ah, petio yote ma bolingwe leka biso doze. Ayebi na yebi enke toko zonga na kana biso me, akomi biloba loba boye. Bandeko sala ki pasi, tango tomona ki
Peniel amema ki frère Mike, pasteur Mike, mutuli mutu na sema kololikolo, bisonyo se sala ki biso passe. Loba po ezape na batu mususu bango atali kambozo yinde sala bango pasite. Menga penza loko lanzamba salanga grâce. Nana bana nanga ya mibali na zana bana nanga basi. Na koma sensible na makambo. Soki likambo wana eza bien te donc na mona kon dire effecta kangai. Esala kanga bien te. Bandeko. On dirait ça la kanga bien te. Mais Nzambe na ngai. Lelo oyo bayeli biso ke tomoni Peniel apostaki eloko akomaki makam. Akomi na lettre wana lobi ke Mike Kalambai alimbisa ye bakamaradi batu bakosaki ye pe jeunesse mute kosaki ye fe Mike Kalambai azaka ka mobali ya vina ye. Oui, Peniel, bravo. Bravo pepo ozongi na makolo Nzambe. Okomi mama, okoli, okomprende ke ba kamaradi bazama be, ba kamaradi batu bakosa kiyo, bandeko. Bomoni ku oyo penye la zui, ezana bana ebele, lelo ba se retrouve maboko na mutu pona ba kamaradi. Ezape na biso basi ya mabala ebele, to se retrouve maboko na mutu likolo ya ba kamaradi. Bandeko ba kamaradi baza bien. Ba kamaradi. Bazar la ka bien. Mais. Bazar la ka bien soki problème ezati. Mais soki kaka problème e ye. Nde place siko ko yebe la penza. Ndenge nini ba kamaradi baza la ka. Moni. Soki nanu. Bo poteni na bino tena ba kamaradi. Oko remarke te mabeni nezala kana ba kamaradi. Omona nwango te, otruvanka normal. Me mukolo boko beba nana ba kamaradi, to mukolo konsyansi na yo eko zonga. Nde plase penza oko mona ke, ba kamaradi, baza mabe makasi. Ba kamaradi baza mabe bandeko. Tolobi batu nyon sote, bakama, il y a des amis et des amis. Ezana bakamaradi na bakamaradi. Ezana bakamaradi mususu, baportaka implicite na vi ya kikamaraderi na bango. Baportaka na bango implicite. Me ezana bakamaradi mususu, soki yo zana problème, ye pa zana problème. Soki ye pa zana problème, muninga mususu pe azana problème. Bandeko. Bozi na nana chela bino. Oyo. Ezala ki, nzembo na lingango. Le défenseur de faible, ezali yo, yes, yes. God is good. God is good. Avoka banana. Ya Shaddai na Zion. Ya Shaddai na Zion. Yesu. Le défenseur de faible. Ezali yo Yesu nangai. God is good. Awa siko yo. Frère Mike awuti kozwa. O ba pesa ki ye bana ba yebisi eke. Bayebisa ki ye ke ye mutu siko akomi kobate la bana. Wana Peniel na kati ya kini. Wana Peniel na kisasa. Frère Mike aye poto. Donki basali lokola le monde en vert. Mwana poto ake kisasa. Mwana kisasa amati poto na. Poto angope wapi na Amerika. Tomona ki makambo ya ki mbonge. Mbonge zala ki makase bandeko. So ki batu bazo salaba life. Kaka tika ba salaba life. Mike Kalambai. Na nani.
Na penye ni bazonga ni boye boye bandeko. Est-ce que vous avez la gravité à ma cambo ou vous avez dit que vous entre Peniel na na frère Mike? Tu as dit que Peniel a dit que loko a dit que ndumba wana na Bible. Te. Mais, eza ma cambo est ki ebele, bako ki ko zonga na na ba conseil na biso tende tozo sala ba life boyeke, frère Mike e bo zonga ni e bo sali bien, bandeko. Wana nanu bazonga ni te. Ta mususu kaka ba se reconcilie. Poba loba ke, poba sala ke, ah, toza na bana na kati. Toza susu na, na tente ke ya batira ema. Bana baza na kati. Peniel, frère Mike, toza la bien. To, to kiti sa mindu ki na se. Po bana oyo baza na posa afekso ya yo papa. Baza pe na posa ya afekso ya nga mama. Do to sala effort, to lingana. Toyo kisa mungu na soni, poto proteje pe bana oyu. Bandeko, pona nga, nalobite keza bongo. Pona nga indenga na moneli, ondire basali kaka sisemi to kitisa minduki, pona bana bazwa kimia. Pona yebite penze ke bazonga ni, selo kutimi na bango ndenge bango baluba balobaka. Po kutimi mobimba, ezwa kabasi te, soki ezwa kamibali te, kaka basi. Basi kaka batuba kweye la kangambo, o kutima ndenge ni. He? Kutima ndenge nini, kutima ndenge nini oyu. Po balobike, bango moko batu ekolo na bango balobike, soki bino bozo sala ba emisyon ke Mike Kalambai bazonga na Peniel. Boyebite ke na kutimi na biso, loko la biso batu ya kabe ya kamuanga kuna, eh? Balobi, boyebi teke biso kuna na kabe ya kamuanga, soki bazonga ni Peniel na frère Mike, moko na bango, fwa beba, soki moko na bango ya bebite, bana bakozwa problem. Eh? Bana bakozwa problem. Bandiko boze. Pardon. Je n'ai pas tué, c'est pas moi. De l'éventuel viol. Vous voyez ça? Boyo Kanano, ah ouais? Il n'y a pas de tontine qui l'a fait l'enfant. Il n'y en a pas. Il n'y a pas de tontine qui l'a fait l'enfant. Boyo Kitango Moto et Zalaki. Wana frère Mike Mutaloba. C'est la manipulation pure et simple. Et aujourd'hui, Mukolango frère Mike, comment il a kandé? On va revenir sur Majabu. On va revenir sur les couples Bondo. Boyo kandenge ndenge fwe Mike alobela muto bozolo bake bazonga ne libale mina bosa kana libale zonga ke he bozo sakana na libala o bo libale zonga na batala kananu ba kalite nini ezaka tuna libala wana he
jusqu'au point de diffamer ce couple. Vous êtes. Hey! Boyo qui est le frère Mike Makambu nyoso peni la bande ko sala azala ki ala loup. Oui, tozo zela pa ti de loko tozo zela kayoka yaka. Moïse, est-ce que toi tu peux me regarder dans les yeux et dire tout ce que tu es en train de raconter comme mensonge à gauche à droite? Tu ne sauras pas. Je pense que je voudrais présenter au couple Bondo. Voilà. Quelqu'un a me dit non, là, parce qu'il était disponible, il a dit j'ai un autre ami qui chante aussi bien. Moi, Mike Kalambay, on peut me présenter à Kinshasa comme une amie qui chante aussi bien. Vraiment? Les écoles des enfants ont parlé. Je vais vous montrer quelque chose. D'abord, je ne suis pas à Kinshasa. Je suis à Kinshasa, je ne suis pas aux États-Unis. On apprend que les enfants sont dans toutes les maisons de Dallas. Aujourd'hui, Bazar, le Goula Bazar côté, le Goula Bazar côté, personne ne peut prendre. Nuit, demain, je commence à chercher un billet pour aller vers les enfants. Et quand j'arrive, avant ça, regarde comment on vient déposer les enfants chez Junior. Je dois vous montrer ça. Là. Regardez, ça c'est Chanel. Le jour où on est venu les déposer. Et derrière, la famille, tozolo bela makamba ko zonga na frère Mike Kalambay, frère Mike Kalambay, pasteur Mike Kalambay, na peniel. Bande ko to wela kako sala kaka ba analyse moko, ozo sala analyse moko, ezalo kola o loti ndoto ke, o sombi lupangu na lemba, o lamuki na tongo, ozo luka bukwa lupangu, te. Bandeko. Foto ye baka ko diferanse ndoto na realite ezani. Batu, penyele yaki a plibiye mesaji oyu. Me eloko moko te konfirme biso ke penyele na frema ki Kalambay bazongani. Soki bazongani, iza se bon. Po mute, Bible kutu yango moko elobi na biso. Maloba na bo moyi maloba ya bo sante lobi na biso oyo nzambe asangisi mutu moko taza na nguya ya kokabola yango ya kopanza azati frère Mike Kalambay na peniele babala na libala penza ping pong ping pong ping pong ndenginga mama mpepeluko kito balana na leader voile peniele alata voile na Frère Mike alata peniele voile. Alati sa yelo pete na musapi. Donc, azalaki mwasi ya rêve. Ya pasteur Mike. Pasteur Mike alingaki peniele makasi. Mais dommage. E sika batumi bale bazali ba probleme zanga kati. Bandeko. Yo kanisa tabiso to vandi boye na mabala, to vandi ba 50, ba 65 ya mabala. Bo kanisi to zala na ba problemi te, me na koki ko memango na rezo sosyo te. E loko kweisi penyeli po azwa kama kambu ya frère Mike Kalambay inanda kuna ye, amemiango na sheni ya mwa mulopo. Loba boye zongisa boye soki pe ba preparaka soki pe zalaka ndenini ngai na bino na yebite moye pe to loba likambo to yebite ezate toko lobati peniele ye moko muto yaki kwa ayaki koko bimisa bosoto yanda kuna ye na frère Mike me fait mal Mike me montre les embanda Mike me fait comme ça. Mike me tabasse toujours. Regarde les cicatrices au cou de mes dos. Regarde. Peniel mutayela ki biso ba makambo na nyoso. Biso to yebate. Bandeko. Na ebite so yinde komoko zana line awa ayebaka makambo bandole kananda kwa fwe Mike na Peniel.
Na yebi tende ko soki ozawa okoki ko yebi sabiso ke nga na yebi. Me ngai mama mupepelu koki na yebi na ngati na yoka na ngapete bi ngai na yaki ko yoka kaka oh frère Mike abeta ka penyeli oh frère Mike a pasola pasola mukongwa penyeli anko peba mikongwa minene minene wana soko zwika ka sentiri fwesa na nzelati hein penyeli zwima ka munyo so abimisi libanda pu biso pe ba bato basala ba video tozwa kate tozwi tozwi matière eh frère Mike Kalamba ye batu musuko tu pli bakenda pli loin ba koma ki kofinga frère Mike Kalamba batu ebele ba finga frère Mike Kalamba na ba video na bango siko soki nde penza tozo yoka ke peniel na frère Mike Kalambai bazongani. Bino ba oyo bofinga ka frère Mike Kalambai. Boko suka wapi. Bino ba oyo bochaka point ke Peniel. Plus jamais akokiko zongana na frère Mike Kalambai. Soki siko lelo bazongani. Boko suka wapi. Makambo libala ya batu bandeko. Toko takango avec limites. Toko takango teke mutu okoti si penza mutu na makolo yonyo sokoti na problema libala batu. No, eh? Soki tozo kota makamba batu bongo tobando tika la kana soni. Po, libala ngana ebi sabino, eloko moko teza na sena moyo yo eleki pasi ya libala. Ezati. Ata kutu bato basala kabilanga kafe wana, ata bato baboko la kabangulu na ba ferme, baboko la kabangombe. Eloko eleki libala ezati, na pasi. Po libala ezati de esprit, de person, de mitema. Bo sangani siko yo, bozo sala effort, po bo koma mutu moko. Eh, bandeko, ha, eza facilite, eh? Eza facilite. Yango soki to moni makambo ya matière ekoti na réseaux sociaux si tu pona ba marié to sala ka ba analyse na bokebi. Nga penza posa na nge zake nzambe asunga Peniel na frère Mike Kalambai eza la penza c'est vrai ke bazonga ni po ba boko la bana wana ba garçon mi bale wana. Bazana posa ya chaleur ya papa na mama. Bazana posa ya affection na bango. Nzambe asala bango grasi bazongan. Bongo ekote ya ba mama oyobo yaka kofinga batu na internet. Po peni la kuma kipena batime. Batime mu penya. Do biso siko na community na biso mabemo kotoza nango. Soki mutuka kazo sala buzo baba. Batime babimi. Soutenez notre babimi. Ba tu ba komi ko soutenir Peniel, fallait ba soutenir na malamu me, ba komi soutenir siko na mabe. Bandeko. Bomoni makambo ango. Siko lelo ndenge to moni penza Peniel a komeli biso ke frère Mike limbi sangai ba kamaradi ba tu ba kosa kingai ozaka ka mobali ya motema ya rêve ya motema na ngai bazongani siko okokota na chaîne na yo oboma ba video nyo so fingela frère Mike Kalambai ale o changer di susu wana siko ba ubando koloba Peniel penza za faible eh bazongani kaka na pete boy wana bino tebi bino bino bato mangala tozala bongo. Turo boko changer langage. Eh, Peniel penda, eh, makamba sali kutwe. Eh, Peniel penda kende konsonga na kana mobali kana pete pete ka boye kaba zongani. Aza papa banana ye. Bazana droit fo bazongana. Eh? Bazana bango na droit bazongana bango baboko la banana bango. Pona nga kutu na bete ni bango maboko. Ezaka ka soni, pona babokilo, pona basemeki, pona batata mwasi, pona banoko. Ba mona ki bolumbu ya Peniel. Me le reste. La bako bongisa kaka. Bako bongisa kaka. Soki frère Mike Kalambai penza kende tozo yo ka penza keza ya solo. Alimbisi Peniel. Bako bongisa.
Bravo Peniel, ndengo sepeli, kotinda bana bakende vacances pa ya papa na bango bake kulia ndakala na matamba penza ya bio na kati ya Congo donc bana na minute tolo babo baza na kati ya Congo pa ya papa. Na kati ya chambre na bango. Bande kotoza la kana limits. Toza la kana limits ndenge nino kokote la makambo batu, ndenge nino kokota te. Nazo yu sabino kaka foto fere attention. Moni YouTube. YouTube batu ebele bako rate bo konze likolo likolo ya YouTube. YouTube komi cible ya li felo ya bana nzambi. Bandeko. To fere attention. Ezate ni kambu nyoso yo ozana oza oblige ya kokota ngwa. Ezana makambu mususo kokota na yo ya ngope te. Etali na ngope yote. Ezana makambu mususu, ozana na droa ya kokota ngote po etali yote. Bandeko, sa fe tre mal, eh? Nenge tozo yo kabwebo zole, to Charles Mwanda mufre Mike. Mama seza yo. Oza luko, oza fonya pantalon, oza yo koni ni jota. Je vous dis que, pendant que ça se fait, nous sommes en plein hiver. C'est vrai que, à Dallas, il fait pas très... très froid, mais cette année, il a même léché à Dallas. Parce que... Dans un lambeau comme ça. On met de côté. Et quand j'arrive, je vais le prendre à l'école. Regardez-moi l'enfant qui va à l'école pendant la période. La période de l'hiver. 7 kilos, il est troué de devant, là-bas, ici. Et derrière, il y a un grand lit de folle. Dommage, je n'avais pas pris cette photo de derrière. Cette photo que vous avez vue, constatez le même, ami, regardez. Regardez-moi la bouche de l'enfant. Le jour où j'ai vu des enfants dans ces conditions, les amis, je ne l'ai pas supporté. Je vous avoue que mon avocate, c'est une femme, quand elle a vu cette photo, elle a pleuré. La juge, elle a sursauté, la greffière, quand elle a tout déposé dedans, elle a regardé, elle a pleuré. Et la passe, Salon lui n'a pas. Bato bozolo baba zonga ni bo yoki nanu. Wana nazo tiela bino matière po ba archive tikale. Yango tozala kana habitude ko bomaka ba matière te po. Omona ka likambo yebo ndenge makamba benite zo renier boye. To bomi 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 ba vidonyo so lobi kaka boye tan e ye lisusu. To komo luka lisusu. Bandeko. Ça fait très mal la famille. Ça fait très mal. Mais Tozana chouate. Ce qui pensa bazongani. Félicitations frère Mike. Félicitations Peniel Samba. Félicitations. Bana kasa ito gagné. To gagné penza bana kasai to gagné. Eza passe, hein? Ezo sala passe na mawa la famille na ngai, passe na mawa. Tango tozo mona makambo boye ezo salema, ezo sala passe. Biso tozaka ka wana kaka pona koloba kaka félicitations. Pona kolobaka ka bon retour au mariage Peniel. Sikoto yebite. Bako sala yo susu bikila po mbongo libala si bazongisa. Ngana zana odio wana oyo balobake papara na yo bazongisa mbongo ya dots ya frère Mike Kalambai. Yango bikolo peto za diferent biso na bakongo libala oyo eza deja ke bana bazana kati bazongisa ka mbongo libala te. Bazongi saka mbongo libala te po esali ke papa bali bana na ye bana wana donc bakomi baza libre pa ya papa na bango baza libre pa ya mama na bango me na kamwe tokomi siko na ngambo na biso susuka kuna ya Kasai mbongo libala soki libale simbite nzoka bazongi saka mbongo donc tokomi siko na bulu yeke tokomi na bulu yeke la famille
Siko penye ni donki ndenga zabu e bako bandela ye makamunyoso ya sika. Bako bandela makamunyoso, bako tinda susu envelope, bakiko predote ye susu ali, bakiko bala ye. Nzambe. Kolo sunga. Penye le bon retour au mariage, nzamba lo la pambo la yo. Nzambe apesa yo penza siko yo kimia, alongolo posa ya nzoto, alongolo posa ba boite, alongolo posa ya makambu nyoso ya mabe o bino bo bandai ko sala na didye. Soki penza ya solo bozonga na pasteur Mike Kalambay. Siko se concentre ke la femme de pasteur. Okomi mwasa mosale na nzambe. Pota musutango ozalaki kuna, ozalaki na yo 20% kaka ya mwasa fwe Mike Kalambay. Siko yo ozo zonga penza, zonga 100% mwasi ya mosale ya nzambe. Po presence na yo, e batir eglizi wana, e bakisali susu bandimi na kati eglizi wana. Ezala bien. Et ça l'a bien penza ce que zonga ni donc ko sala biso bien vraiment merci mingi la famille nangai biso tozaka ka wana donc tozozela kaka to banda ko somba basani to sala groupe ya batimi mupenya to somba su basani penela ko zonga nango libala na Congo nous les congolais on est grave Toza grave penza. Mbadi. Bandeko. Merci. Pola bandeko nyoso oyo kolanda emission oyo. Soki nano sabonate, sabone massivement. Bo commente, bo like, bo partage. Cheni oto ebi sabino za cheni ya ba orfele ya ba veve pe ba handicap. Donki. Misala ba orfele ya ba veve ya ba handicap ezo salema donki. Nzamba lola apambo la bino ndeko nyoso oko lande emission o toza na posa ba commentaire toza na posa partage toza na posa abonné na yo eko sala biso bien makasi me poto sili sa toye bisa nani leader Claude papa kanga video tchus abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Mopepe Lukoki TV Siti ya mama na biso Yvonne Motema ya leader Claude Tomengi bino Boya ebele Boya Osabone Na mupepe lukoki TV Nyangone makamo